Voilà, mesdames et messieurs, bonsoir à vous qui nous suivez à ce net moment sur votre chaîne Canal King Télévision. Je suis très heureux que vous soyez nombreux pour suivre cette émission chaque samedi à partir de 22h30 et mardi 16h30 la rediffusion 100% Star, une émission socio-culturelle qui font la promotion des célébrités. J'ai toujours dit, tous ceux qui ont à dire sont les bienvenus dans cette grande émission 100% Star. Merci à l'équipe technique qui coordonne Freddy Takidi et merci infiniment à toutes les personnes qui sont branchées de partout en train de nous suivre. Couparbol également, merci à toi du côté de la technique. Alors, comme vous le savez, chaque samedi, nous recevons une star, nous recevons une vedette, nous recevons un leader d'opinion pour parler de lui, de son mouvement, de son actualité et également de ses perspectives d'avenir. C'est dans ces soucis que je vais recevoir un artiste et un musicien. Il n'est pas le seul, il est vraiment entouré d'un grand groupe. L'artiste s'appelle le frère Yannick Ilombo et la chorale s'appelle Les Messagers. Avec et donc, nous allons parler de leurs activités présentes et activités futures parce qu'il fête déjà 13 ans d'anniversaire du choral Les Messagers. On va savoir un petit peu plus dans cette émission. Également, des clips qu'ils ont déjà réalisés. Freddy Tankidi va nous aider à les balancer. Alors, comme j'ai dit au début, je reçois la star de la semaine, le frère Yannick Ilombo. Bienvenue à toi, Mbotenayo, Mbotena Banderonionso. Sentez-vous bien, frère Yannick? Oui, par la grâce de Dieu, tu fais sinon Zambéo, Asali va permettre que tu écoutes en allélo. Merci. Et puis tu fais cette équipe technique, Mobimba, et Ambibiso avec un aquel charlé. Tu sais faire le ming vraiment. Zambazo Lokum. Très bien. Tu as pour tomber Tamasola Chorale Le Messager. Amen. Ton anniversaire, 13e anniversaire déjà. Oui, et puis tomber Tamasolo, il y a musique Nayo, et à Chorale Mobimba. Amen. Très bien. Alors, frère Yannick Ilombo, Bato ba Yebiote, on va découvrir Yoka Lelo à 100% tard. Oko se présenter n'est pas la bango. Ozanani, Ouchuapi, pose à Lelo, frère Yannick Ilombo Nemozale. Merci beaucoup pour la maloba. On a frère Yannick Ilomo. Ilomo. Et Nabotami Awa na Kinshasa. Et grandi ici, Natangipe Awa. Nazali Moyembi. Abanda Boyemba depuis Bomwana. Naba internat. Et grâce à ma parents nanga, maman nanga, paix à son âme, on a initié ngai pona banda Boyembi na Nzambe na chorale. Na bandi ango depuis Bomwana et toye na 10e communauté, disciple, to évoluer pe wana titi na bande konyo surtout. Lelo tozo continuer na les messages Mobimba et Nzamba zo mema biso bisika ye mopali. Alors parcours d'ailleurs musical. Au bandika ka nenge masoki ma papa, soki maman, maman qui ou bien et bandi un peu plus tôt. Je parle de la carrière professionnelle. Place des autres studio banigo yemba. C'est quand et puis les gars né pour la première. Na banda pena carrière professionnelle na bandi on a les messagers. Parce que oh ils a deuxième album tout ça là. Carrière tout ça là album mo bona paroisse place tout ça là qui mais oui, kaka ndenge ebandelinion surtout ezalaka début nyonso surtout ezalaka pe difficile. Na les messagers toyo sala na 2017 2016 to réalisaki des opus Nzamba basakoli na Impe. Nde lelo nkolo Yesu Masia na lisungi na ye toza siko na album yango wana Vanité de Vanité oyo eza na 5 titres. Très bien. Bobio Bandi, il y a quelques temps, 2016, au studio Bandi. 2016, na les messages, on a 2014. Okay. Mais finition, on a 2016. À cette époque, on a étudiant, on a totalisé 9 titres. Très bien. Mais pourquoi la musique? Autant l'université, tout ça. Pourquoi attachement à la musique? Bon, musique eza don Nzambe mumtu alingaki ke na yembela kai et to banda et moi musique oyo yebi wana na obobenga ya mokili eza musique kaka obenga ya mokili obenga ya mokili te musique mais Nzambe a ramené biso pembeni na ye bon ezalaki orchestre ya biso mwana ya famille ezalaki ya famille na biso ezalaki orchestre famille amateur ayo kende ba côté mususu boye. Tellement que rigueur ils allaient ma case c'est pas mes parents après ça ependa tante nde Nzamba bengi biso to bandi siko ko saela. Très bien. Alors début est facile? Non, début non surtout ça facile. Est-ce que bandagi mbamoro les messagers, yom te créer un groupe pango les messagers ou bien yo pour qui au côté pas en bateau?
te groupe oyo mon visionnaire nango kombo na ezali maître Dieu merci bakombela elongo na bandeko mosusu nde babandaki groupe oyo. Auparavant ezalaki kombo nango la corne des sacrificateurs. Okay. Corne des sacrificateurs nde na 2018 évangéliste na 2018 nde nkolo ya kopesa 2018-2019 nde kombo to ya kokoma les messagers. Mais to bandaka na la corne des sacrificateurs initiateur ya chorale oyo kombo na maître Dieu merci bakombela on appelle Simbote na mama Judith Nanda. Pourquoi les messagers? Bon, les messagers biso toza une groupe d'évangélisation. Et Moussa Nabiso eza ko évangéliser à travers le yembo. Partout au koleka, partout au kozala to panza sango na Yesu Masia na nzela la loyembo. Dans le message du Seigneur. Le message du Seigneur. Et puis album Nabiso eza ko s'intituler Message de vie. OK. Oeza sikoyo. Oeza sikoyo. Bon, vanité de vanité. Vanité ezali parmi ba chansons eza na kati ya album. OK. Merci beaucoup. Alors, on a vu que Boina Bandeko, to banango déjà, et au salabi sommes bien avant de taper dans ma question par rapport à carrière et puis dans la messager mobimba. Na yito za live to imagine baliboso na sur ça ba toi na biso na bandako bien. Nzembo to beta sikoyo ezali vanité, to beta vanité. Papa na ngai Laurent omoni nyoso tozomona na mokili o ekoleka. Yesu Masia nde mutaleki. Tant toza na vie tout est vanité. Tokanga mana Yesu nzela na bomoi na biso ya mwa. Baye baleki ona bambongo kitotali na lilita ndeko mutabambo bazali. Baye baleki ngana koyemba soki totali na lilita ndeko mutabambo bazali. Baye baleki ona kitoko soki tokei na lilita ndeko bazali ebele. Alléluia bazali ebele. Dituka na mapango nyonso ekotikala kokama. Luka mokonza likolo poete nyonso ekotikala. Baimeble mapango nyonso ekotikala. Olitomba nini soki ozangi lola ndeko? Litomba nini soki ozangi lola? Litomba nini yake pai na nkolo Yesu moninga? Oh, litomba nini ndeko? Litomba nini moninga? Bokonza likolo nobiko efana Yesu otonga koina pamba te oyo ozangi lola. Oh moninga tika nyonso amabe tika nyonso amabe yake faina yawe kono atana posa na yo Wana sapela butu moi na kimuta tango nino kosalela nzambe oh bonga nino koyembela Yesu tika nyonso amabe tunolo nyonso amabe yake pana kola Yesu bambongo mituka nyonso ekotikala akokamata bayenge bene yaka epa na nkolo Yesu molingami maboko pona bino mbongo oyo vanité de vanité. Vanité de vanité, tout est vanité, papa Nangaloa. Texte à bien, hein? Merci beaucoup. Ok, voilà. Très bien, merci beaucoup. Alors, à Tolo Belasco album, c'est Tolo Bernard les messagers.
caractéristique na bino les messages années pour ba chorale c'est belé na ba église surtout protestante. Est-ce que ndenge boza pour travailler, les gens vous acceptent facilement na ba paroisse na bango na église pour na royemba, je voulais dire. Oui, en tout cas, ça m'a sala biso grâce moko partout au les kaka, batu baza ko apprécier biso et puis tu travailles en collaboration avec l'église. En collaboration avec l'église, na ba pasteur vraiment neti 13e anniversaire oyo. Je pense que tous banda siko tourner na ba église vraiment nzambe moka ebi. Et maman surtout ba passer na biso tu travaille en collaboration bazola na biso na minute oyo boyeba ke bana na bino groupe na bino et kokisi 13 ans. 13 ans yango eza facilité talaka ka de début une année 2 ans 3 ans les 13 ans moi na sakoli. Là si bamsu baza yité temps de loger bandi. Bandi même ngape na zala kité na correction. En fait c'est un groupe il y a église il y a paroisse. C'est une groupe il y a évangélisation. Et un groupe mutuna neto za boy chacun de nous azana en place asambelaka mais biso a plus évangélisation to kutanaka et groupe les ana ba objectif nango ebele. Très bien. Mais ma chorale est appelée à succès militaire. C'est rare au monde chorale beti concert moro la showbiz na salle moro boy qui est ba église. Tenzambe ba limita kaete papa na ngalo. Tenzambe ba limita kaete tenzambe emo ga yebi. So par avant to banda ko beta ba concert mais avec Dieu tout est possible. Et tous on a ba capacité on a nyonso tout ya ko sala o nyonso to ko sala. Parce que nzamba pesi biso don ya ko composer ya ko yemba asali biso pe grâce ya ko zala na ma voix kitoko. C'est ça to ko na complexe dépôt na ba église ne to beta na ba campagne to beta na ba séminaire. Bon, ils appellent après kaka ndenge moko pe na ba concert. Mais ba chorale na ça. C'est pratiquement la même voix, il fait d'arabe voix il y a trombone basse, to bato utilisera basse, alto, ténor, alto fine, soprano. Oui, même la musique pe bino, la musique kuna to benga na nini première, deuxième, biso tozana alto, to ana soprano, to apena ténor. Nga monde na zabu na sala ténor, na yemba voix ténor. La réalisation nini déjà les messagers en 13 ans au Bossal. Est-ce que d'abord le bilan il est positif? Avec bon pour le moment vraiment bilan est positif. Bilan est positif. Alanga nzembo ba yemba na ba œuvre. Et tous allez na 9 œuvres au ezali. Au 4 clips na lisungi en colo. Vraiment est positif. Très bien, c'est positif. C'est une bonne chose. Alors Freddy, on peut prendre une des chansons. Il y a frère Yannick Ilomo et les messagers. Là sur Vanité, Vanité, pas de problème. Attends le lango. Oh, d'après Freddy, comprendre cette chanson et puis on revient pour la suite de votre émission, mesdames et messieurs, 100% Star qui reçoit pour vous le frère Yannick Ilomo qui coordonne le groupe Les Messagers. Kolo Yesu amipesaki mbeka mpona ntina na bolingo na biso tika ete biso na biso tolingana. Kolo Yesu nde kulusumba yoke bakonga ayakio Yahweh atolanga mongo isongo koto ya lange Kolo Yesu nde kulusumba yoke bakonga ayakio monga tokandela Imo Dalolango Jayawe Dalolango Jayawe Oh Imo Oninga likamba wewe seka Oninga la wela mbimbi
Mondo Kidie Moka Kise Nalola Ngodanza Komba Ilongo Yonge bine bitomba Okisi bone motolimba Yonge bine bitomba Okisi bone motolimba Dose sengana Dolunga boka Lokutwa lolando mama ea Lokutwa lolando mama ea Ilongo Iteyo Tinga panika Lengo milingaka Salaka malamu Na mokili oyo Mabeyo salaka Okuta yango Olambu yo salaka Okubuka yango Yonge bine bitokoma Yonge bine bitokoma Ilongo lanzambele Ilongo Très bien. Lolango. Lolango, bolingo. Bolingo. Oui, oui. Na ki mbandaka ki Équateur. Olo bani na kati. Eza nzembo wana ezolakisa biso kaka bolingo tolingana entre biso na biso ozomona place mutu mosusu azoboka biloko mutu mosusu azolala nzambe tolingana entre nous nzambe ayebisi biso ke eloko eleki bolingo eza te na mokili so tolingani omona meme mboka meme biso na biso atozala mais sans bolingo vraiment papa nanga Laura mawa plein. Donc il y a un famille colo. Oui. Album message de vie. Message de vie. De la une des chansons. Oui. Vanité Tigali. Donc vous avez sans problème. Mais moderne dans la musique, na chorale, na chorale. Moderne nous en on s'inspire à rappeler na yé na musala sala. Mais bande kunyo surtout ba papa nyo surtout ba sala musala malamu. Ba inspire ngai bango nyo surtout ba sala musala bien. Oyoka pe bango. Na yoka bango presque. Très bien. Alors Toyo Reselo sous le roi des hommes master Fobayemba. Ça biso moi bien. Et là anniversaire, 13e anniversaire. 13e anniversaire. Notre bel anniversaire c'est sur le bilan Kalate mais Toyo Kana Nouvelo. Akotika te na kole mate Kotale la kolo Yesu na bomo inanga Kotale la kolo Yesu na bomo inanga yo Akotika te na kole mate Kotale la kolo Yesu na bomo inanga Kotale la kolo Yesu na bomo inanga Akotika te Nakolemba teo Kobine la kolo Yesu na bomoi nanga Olanda nzela ya Nzambe na bomoi nanga nayo Kotika te Nakolemba teo Otale la kolo Yesu Otale la kolo Yesu nanga Otale la kolo Yesu na bomoi nanga Onda komba yaka balelo baole kola komba yaka balelo ole kenga moe okele namo la komba yaka balelo baole kola la komba yaka Oh
Yesu Matia zonga po mokili baby. Yango zoyemba. Yango wana. Mais pourquoi okoyemba na enfin na langue net lingala pour la compréhension wa tunyo so va comprendre la parole. Banzembo ze belé ya lingala papa Laurent. Tuza awa. Wana ezaka parmi banzembo oyo yango kutuna no ekota ta studio te. Ez inspiration zamba inspira ki nakati ya vanité de vanité. Ati yango ya za potuti yeto beti ekuta za libanda eza maître Dieu merci beaucoup bakombela. Mais yene mutu nzamba inspira ki na nzembo wana parti wana topesi mboti na mama na bana bitika bazana ndako. Très bien. Qu'est-ce qui est difficile dans une chorale ou bien un artiste abeta oazoyemba na tineti chorale? Qu'est-ce qui est le plus difficile sur le plan travail? Bon, comment vous faites pour obimisa pena nzembo mobimba et fanda pe na rythmique nyoso ndena omona noko azobeta mbonda kuna? Musala nyoso faut linga ngo kaka papa Laurent. Soko mi pesi na yango et musala eza ya nzambe kosunga okozwa ba inspiration okozwa même ba mélodie. Eza nango nzembe monde to sala nzembo eza différence te na bande ko mususu. Inspiration ya kaka nde batutu ba composaka peut-être ni mélodie. Biso to beta un peu folklore. Style na biso eza folklore to beta ko révèle vocal côté to yemba kanyo to mélanger siko to na style na biso to bimis. Alors, nakati album, toutes les chansons elles sont en mode choral, ya royemba boy. Bon, album mais non a chanter, non le style pe na mté. OK. Et non le style na mté, to zana ba moi ba style msusu ezawana. O ezaba ba compilation ezawana banzembo zali OK. Sente ko iko kota. Mais tozotala na no moni identité, to ina to bimsana no identité na biso na mais banzembo zana ngo OK. Sente piano mtako beta guitare. To naviguer na biso. Non, bobi l'église nini? Toza to uti mingi yendeng de koninga za boya za na chapelle ya sambelaka na ngana za na 17e communauté. Ezaka na ngeza na battoir. Na battoir na pesi pasteur na ngamokwala mbote na 17e communauté bande ko msusu ya za na Kadelu. OK. Na Kadelu ndiko za na 10e communauté mais awa eza plus que eza groupe évangélisation. OK. Tokutanaka tozana ba journée ba prière ba journée ba bonne délice siège pesali. Très bien, merci beaucoup. Alors, tous la deuxième chanson pour la découverte ou découvrir Bino. C'est quoi la vanité des vanités? Vanité des vanités. Très bien. Tous la bongo, comme ça on va revenir pour tout qui est des Siko et la Poyemba et puis le programme il y a 13e anniversaire, il y a groupe Le Messager avec le frère Yannick Ilomo. Freddy. Vanité, tout est vanité. Baye baleki ona kitoko soki totali na lilita ndeko baye baleki ngana koyemba soki tokei na lilita ndeko baye baleki yo na mbongo soki totali n'hôpital ndeko bazali ebele Alléluia bazali ebele mituka na mapango nyonso ekotikala oyo tokutaki ndeko nyonso ekotikala lukambo konza likolo po ete nyonso ekotikala bambongo mituka nyonso ekotikala tombani ni soki ozangi lola ndeko bule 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 ndeko litombani nie olonga nyonso odozwa na mokili bongo na suka eyokende na moto bongo na suka eyokende na lifelo teneme litombani nie olonga nyonso odozwa na mokili bongo na suka okende na moto bongo
na tuka moninga ozanga lola litomba yo bae litomba nini ndeko nini yango okokanye na mokilo yo lika nyonso mabe boya nyonso mabe tongo pokwa na kapela butu moi na kimuta tango nino kotanga bible tango nino konsalela nzambe butu moi na kimuta tongo pokwa na kapela tango nino konsalela nzambe ngonga nino koyembela Yesu nkolo aza na mposa na yo ndeko ika kotela baninga poso yamba Yesu masiye na bomoi na yo ika nyonso mabe litomba nini okanye na mokili ozanga bokonzi ya likolo ndeko na ngai bambongo mituka nyonso ekotikala Vanité de vanité, bonne chanson de la chorale Le Messager et je le reçois ce samedi avec le frère Yannick Ilomo pour parler du 13e anniversaire de ce groupe Le Messager du Christ. Alors, frère Yannick, tu as commis la dernière partie à émission Abisso pour parler Sikoyo anniversaire. 13 ans d'existence, il y a les messagers du Christ. Aujourd'hui, déjà, au bilan est positif, mais je ne pense pas qu'il y ait une chose qui est en rose. Oui. Quel est le mauvais souvenir au Ezan à 13 ans où on groupe les messagers? Bon, quand il y a vraiment une circonstance la biso, mais il y a des bignos sur la facilité. Et puis, au moment où on a payé, ceux qui ont limité pour ne pas croire na eux à moi passe. Mais il y a un autre lancé appel na batunyo surtout au baroi kosunga mosala nzambe parce que le beau comment mettre Dieu merci ba kombela il n'y a fait la force n'est pas le bateau c'est dans la batunyo surtout atelier ezali tout dans la atelier tout dans la fondation Fodim ezali to pesi bango pe mbote za grâce na bango pe les bazo soutenir œuvre la mauvais souvenir ezake mauvais souvenir quand na Yesu vraiment to na roloba mingi yango pe il y a bien siko il y a bien ezali que œuvre yango wana na souffle de vie aux ambazo pesa biso na bande konyo surtout très plus important à moi. Merci beaucoup. Alors 13e anniversaire, ça va se passer comment? Organisation et à jour ni place ni comment évoluer? Bon 13e anniversaire tout coup en lundi. Pour ça tombe le 9 mai. Le 9 mai vraiment eza journée anniversaire wana tout coup en biso nyo surtout na siège et pas président na 15h na yolo tout coup en wana to ozana ba autographe ko signame wana ba surprise pesali et puis ba choriste oyo ba se démarquer qui pendant 13 ans avec Dienza Memo ayebi ba surprise ni nezali pona bango et na ayebi sa bango pe toyeka na groupe mo restreint comme sou ba été apesi bango mbote et tous à la main dans la main et dans beaucoup de lundi na yolo lundi espace pour mettre musique pour lire bomela ou comment et wani ratakate talaka biso ba africain et puis ba congolais lisusu pour lire bomeleza na raté avec maman Judith Botoko na ebi que ezala très bien et na lisungi en colo à partir de 15h à partir de 15h to kutana wana na yolo biso nyonso tout lundi les lundis neza. Merci beaucoup. Nangeto reselo mususu pona opesa batu ka guya oya. Banani babengami na milulu ango. Batu nyonso bien bopesi batu bo cible bon ezali talaka to cible batu na batu nyonso to baola na biso ba yebi des informations wana et puis ba membre nyonso to ya groupe. Ba membre nyonso to pona otunenga question bo bandeni binoka mibali na mibali bon groupe pona koyemba pona makambo to ezaka bibali. Mais rien n'empêche basi pe bazali à soutenir abiso physiquement, moralement, financièrement et puis na l'ensemble surtout prière. C'est ça qui est le plus important pour abiso ya ngwana bango nyonso surtout baroya na yolo et puis groupe mobimba abandeko baye awate biso tout okuta na lundi de olanda biso samedi boye lundi à 15h biso nyonso surtout pas président peut adresse adresse baye bi avenir ngangole 32 na yolo avec appel. Très bien.
toyokelo mo frère Yannick lisusu. eloko nini kokabolanga na Yesu ezalite ndeko. C'est lui qui a la grâce du Seigneur. C'est pourra jamais mourir jusqu'à ce qu'il verra la gloire du Seigneur. C'est pourra jamais mourir Jusqu'à ce qu'il verra la gloire du Seigneur. Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres du Seigneur. Je raconterai les œuvres du Seigneur. Moi je ne mourrai pas, oui je vivrai. Je raconterai les œuvres du Seigneur. Oh, les œuvres du Seigneur. Nakokupate kino nakosimba bilaka na ngayo nakotatwala monene na yawe natotolo bilaka na yawe na bomoi na ngai ate umeli ekosalema bilaka na yawe na bomoi na ngai ate umeli bilaka na Yesu na bomoi na nga ate umeli ekokokisama bilaka. Alleluia. Je ne mourrai pas, moi je vivrai. Les œuvres du Seigneur. Je raconterai les œuvres du Seigneur. Non, moi je ne mourrai pas jamais. Non, je ne mourrai pas jamais. Non, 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 Alors, en 13 années d'existence, le groupe Le Messager du Christ, est-ce que ma difficulté elle est quand même ébélée à 13 ans? Papa Laurent, Fabrice Bansomi, vraiment, ma difficulté zali. Ma difficulté zali. Vraiment, moni, faut nous recommander awa. Et ça grâce à il y a 11 ans mais fois pambola ka maître Dieu merci ba kombela kanisela ka babi o azo sunga musala nzambe nzamba mona akota likamuna ye. Ma difficulté zali. Débignon surtout difficulté zali. Et ça va frère mususu azo uta mususu ipene. Poyati na siège na yolo. Ça demande toujours des moyens. Sans la volonté te oko que ça 13 ans oté. Mais avec Dieu na molende na kolinga pe musala très bien. Alors, avec précision, album Eurobi Macan. Album na minute oyo so muto omoni vie actuelle neto komi na ngo komi système à téléchargement. Oui. Numéro ezali muto akoza na post album na minute oyo obengi biso na plus 243 89 50 45 739. Neto lobaka 089 50 45 739. Wana ozwa biso soza la post album banzembo ezali okozwango. Très bien. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Je salue mon vieux Richie Massika, na Paris. Richie Massika.
Boulevard des Stars, Bambote Nayo, na maman Olivia Djembe, que je salue également toujours à Paris. Louis Vandom, Bimystique, Louis Vandom. De très très bonnes choses à toi, Louis Vandom, Bimystique, Nambo Sanité, Bambote Belé Nayo. Merci. Na président Océa Diallo, le président Océa Diallo également, c'est samedi soir. Très bon week-end à vous et si vous allez aux Kolanda Bisso. Président Bruno Lubika, mon propre. Les États-Unis n'apprécient Bambote Belé, Kalate, aux Ana Bisso. Président Bruno Lubika, Mbongo, ya propre. Alors, frère Yannick Gilo Motori Ndochité, n'a a besoin le rôle à anniversaire, déjà le lundi. Moutoumoro Moro a se présenté kaka, après ce qu'Ambo Tata mi balé na compte anniversaire, et au ça a biso bien. Tobandi Kotoyo. Excusez, il y a un monnaie du groupe, frère Patience Silanga là. Ok. Très bien, Tobandi. Merci papa. Dans la caméra. Napesi. Kombo Lobi. Kombo nanga évangéliste Ilanga la patient. Ok. Napesi bande nyonso bazula na biso bambote. Bosanité Esther nandako napesi na mbaye na mbote et puis maman Sandrine Tonda napesi mbote. Merci. Merci beaucoup frère. Merci. Pour la bande. Na pesi mbote na le messager puis mon président Papa Dieu on a maman Judith très bien. Le suivant. Très bien, merci bien. Merci. Pas de savoir. Merci beaucoup. Et puis une équipe technique et puis la PC mon papa révérend Sami Dassamoa, on a maman Béatrice là c'est organisé, on a mon frère que j'aime beaucoup Simplice Dassamoa. Très bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci mon frère Willy Yamba. Voilà bien la présidente et la bien la créateur. La chorale message. PC va monter ici comme ça. Après sinon va toujours sur la société na musala wo. Merci. Très bien. Tout ce que ça. Merci. Mon frère Moussa Lupuli. La PC mbote et président Abakombela Dieu merci. Na maman Judith. La PC mbote pa ya baneko oyo nyonso. Ba soutenir la chorale messager du Christ. Ici ka bazali nzambe pambola bango. La PC mbote la madame Nanaï Jackie Yonjo ape mwana Benjamin Lukuli, la famille Lukuli. Très bien, merci beaucoup pour la présentation. Alors, frère Yannick, est-ce que vous avez un message particulier qui peut adresser à l'album Vanité? Message de vie. Message de vie. Oui. Et puis, na bandeko tour lundi pour notre 13e anniversaire, il y a groupe Les Messagers du Christ. Vraiment, tu pamboli nzambe zo lokumu na pesi na mbote na une grande plateau munene kitoko boye na bandeko nyonso tu ba mbibiso et yemoko papa Gimputu, papa Obola, Freddy Takidi, yomoko yalo ozanda kuna ngai ozanda kuna ngai vraiment nda kuna ngai vraiment nzamba za lokuma pambola bino amona bino musala o ekende lisusu message clé zali ke bandeko nyonso to bazolanda biso obozwi ta ya kolanda biso boya ko tia loboko na bino bosunga musala o ba notable nyonso to bazolanda biso boya tokokisi 13 ans mema baba posa ezali ba posa ezali vraiment talent ezali nzamba pesi biso makoki apesi biso mungongo apesi biso banzembo pona bambote na ngai na komana na kopesa na yemoko maître Dieu merci ba kombela motema ya mama Judith Botoko na bana nyonso tout Dan na Délice na libota momimba bokulaka italo mboto papa social na ye pa ma femme apesi Mimi Ilomo na bébé na ngai Inaya na ndako mbote et puis na pesi famille na ngamo ba grande sœur na en Allemagne Fifi et puis Nicole na Paris Cathy na Paris maman na pesi bino tumbote et puis famille mobimba bonkale Béa Ilomo apesi bino mbote bomenga mobimba na lingi bino tozalaka soudé et puis ba choriste nyonso tu ya les messagers ba bazwami awate ba rolanda biso tokuta na lundi mardi peut répéter zali mais lundi na on événement
Oh, son colo yesu masi akokomisi biso na yebi avec diete kokoma tozala meda la mais 13 ans yango tokokisi vraiment nzambe azwa lokumu. Très bien. Merci beaucoup. Na pesi yo. Merci bisote hein. So bien ngo bokila lokondo. Na nenga kuku to moleka talaraka. Waneza talaraka. OK. Merci. Merci beaucoup alors. Au Ndembo, nazo saluer bon week-end na shop Malanda World Business. Shop Malanda World Business de la part de Freddy Takidi. Maison Papi Jeki na route Mokali. Bon week-end à vous. Maison double na route Mokali et puis pharmacie Riben de la part de Freddy Takidi. Bon, très bon week-end à vous et Sika Bolandi Bisso. Frère Yannick, rappelez numéro de téléphone. Numéro la Bisso est plus 243 89 50 45 739 089 50 45 739. Très bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, mesdames et messieurs, moi j'ai des annonces dans Tiki Labaron Zembasuka, ma bêta, Freddy Takili et Moraibnenge Azokata. Merci à vous, mesdames et messieurs, de nous avoir suivis. Très, très particulièrement, je vais saluer une fois de plus le président Océan Diallo, ici Gazazolanda Bisso, président Bruno Loubi, Kamon, ma propre en États-Unis, na PCP Bambote Belé, Louis Vandom, Bi-Mystique, Louis Vandom. Des bonnes choses à vous. Et puis, je chute avec Richie Massika, mon vieux Richie Massika, Boulevard des Stars, Koloba Collection, Kalateba Collection, Zagoya Bambote Belé, na maman Olivia Djembe. Et très, très bonnes choses à vous. Alors, frère Yannick, Bobé Tepselo Rasuka, comme ça, Freddy Taki Dayebi, Nenyako, Katsabi, Lola papa, Zakombe Lola papa, Wokela kiboto papa Elilinge kawe oh itula Toluma mele masia oh papa awakitine bila weo itula epa mama oya epa na kolo yeswe Asana posana yo moninga Oya mokili, oya masumo Epana yesu lobi kwezali Yango mono babengi ya itula epa ma Sofu omele mati ya Onoka yawe papa Itula